Na bino moko bolingaka mingi, veut dire la chaîne numéro 1, la chaîne number 1, chaîne idéale, chaîne yaya patron na mimi Elema, Carrefour de Star. En tout cas, bosabonner massivement na kati ya chaîne na bino, bozalaka déçus te. Badimanche ya boye, baémission boye, baémission lokola Les Minutes de Neli Yenga. En tout cas, nulle part ailleurs, ezalaka awawawawawa. En tout cas, napesi bino mbote mingi place bozali. Mbote na yo Tatu Kalongi, eh? Tatu Kalongi veut dire ya vie, eh? Ya vie, mbote na yo. Napesi mbote na nga na Direi Pelenda derrière la caméra. Napesi mbote na nga na mama chéri, mama Lili Masia, et puis mon papa chéri, papa Pasi Likambo. Napesi mbote na nga na papa Polo Kamba, veut dire Kolo Kasesela, papa moko ya bien, moto azwa diamant. Babi ye azwa diamant ya 10 000 carats, diamantifère solo. Basala bazwa diamant, bakoma bango basisi kankufu, bazwi badiamant nyonso ya minene, batikeli bino ka ya mike. Ntango wana nyonso, sujet na biso oyo, en tout cas, sujet na biso ya lelo eza ka mpona bana ya bakuluna, bana Kini, bana Braza, bana Poto. Veut dire kuluna na Kinshasa etomboki ya kosakana te. Bakuluna bakomi tala ebele, donc tozoyeba esu te place nini tokokimela. Tokonga mpe nakangi bayeya mpenza na quartier, nakangi bango mpenza na base na bango, malgré baza pena nde bazalaka te, mais nakangi bango na base na bango. Nayebi te babenga yango base kiti na base Kosovo, malgré baza pena bango nyonso te. Nayebi te ero mwa moi bake babulu bango basalaka na bango, bango baa bakuluna te kua. Bango basalaka na bango ero oyo bazalaka te, po awa bazalaka pene ebele. Bamasi bamisusu bakie mosala. Tokobana na nani? Tobana likoto oyo, tobana koto ya papa. Vraiment Penda, pardon, venanga ye papa apesa kombo. Ndeko, bonjour, kombo nani? Kombo na Julie. Julie, en tout cas oza membre ya base Kosovo kabia. Papa nanga, yo kombo? Benzimi. Donc yo poza membre ka ya base. En tout cas, kombo nani? Ngai kombo na nga Mama Ji. Na yo poza ka membre ya base? Membre ya base Kosovo. Aka bongo. En tout cas, bandeko balandi, toza awa na kati ya base Kosovo. Babi bajeune oyo baza na bakuluna, mais lelo tolobela mpona bakuluna. Omona biso, nga nayebi phénomène kuluna eza soki bosali base. Est ce que bino nde bozala na base na bino? Bino siko bosala nini? Boyebisa biso. Tobandi awa, bino bosala ndenge nini? Base yango eza mpona nini? Ekira yango bozala combien de personnes? Et puis eza mpona nini? Biso base eza base ya baouvrier. So osala bamosala, tonga bapalin, tosala bacarreaux, donc osalaka technique nyonso. Baya biso babanda palin, biso mingimingi kaka nde mosala mpena nde makambo. Bino bitumba te, ndenge ezala mpena bitumba kikulu na bino, bosala yango te? Te, biso osala yango te. Biso biloko wana mpena ezalaka te. Mikili so wakulu na ye moko okima, biso ya nde mosala, nde mosala. Donc so wa mosala te, okoka te. Vedi toyepa abenzimbi base na bino. Vraiment, biso toomona lelo na Congo kuluna ekomi makasi, donc kuluna ekomi kaka na babase. Siko bino base na bino bolobelaka nini? Eza kaka mpona nini? Oyo Kosovo mpena ya construction ya biso, kosala base na biso publicité mpo ezwa bato. Yango mpena tolobela biso oma mpena forme na biso, toaka na palais, comprendre? Oyo ka maître ya Benzimbi, moto aloba boye ya biso, toza bajare wana mpena te. Toye kuna pa papa, pesela mwa idéologie ya base na bino vraiment. Bon, base Kosovo ya base moko boye, tomonaka mutu aza bima 5 heures, ntango tozongi, tozi tokangami, tovandi tedingi na biso, tobaye ti ntango boye topanzani. Donc kuluna mpena mpe, mpo omonaka soki moko azwi problème, omonaka biso tu totya bambongo, toyede moninga oyo azwi problème na kati ya base Kosovo. Donc a mpena kuluna alaka te. Papa kuna bosani? Mingi aloba mpe ya te. Boyoki nde base ya Kamba, balobi oyo baya base Kosovo ya bayayo, bajeune soki bajeune mpe balukaka mbongo ya balionge te. Tovanda na bato motu ebulaka, toyebi te. Mingi aloba ya te, bino moko ya base elobi. Sikoyo nazongi vraiment a epa abenzimbi, makambo evandi a mosala nini osalaka na mosala maboko nini oyo oza mpena expérimenté, oyo osalaka, oyo epesaka mbongo? Na maître, natonga nde bapalin, natya mpe carreaux. À part ça, donc nasala mpe bafere na mosusu elobini te. Bongo kuna mama papa? Ngai na mutu mokala na nga na kar likolo, camion ya na mpani na bajour na aso. Kaka na palais. Papa kuna. Nga mpe nabetaka boule na bayaya mais apart ça so boule ya te topratikaka na boule ya chauffeur oyebi ya king. Il n'y a pas de son métier. Hein, na kini, veut dire il n'y a pas de son métier. Tu es à part quoi? Hein, mosala nini yo oza mpena expérimenté oyo osalaka? Biso kaka bato ya batima, biso tokaka bapalais. So pene wana palais pene toyei mpango na yo tolonda kosepela femme. Mais sikoyo mpona makambo ya phénomène, tokota sikoyo na sujet na biso, toyoloba sur phénomène kuluna, makambo ya bakuluna oyo ndenge ezorenye na mboka na bino. Bino oyolobela bino etoki bajeune, mpo bajeune namoni bajeune ebele bazokufa, et puis na kati oyo bato baboma basoda, bakoma bato mikolo comme trésor. Bino toyebi makambo esolekana surtout na quartier oyo bajeune bazokufa, ya aussi bainnocent oyo bazokufa na kati. Mpona bino elobela bino ndenge tobati apakula. Mpona ngai na osenga ngai na baya oyo basa kuluna bakosa te, babulu eza ebele, baklinike eza ebele. Biso yango bajeune tobunda, tosala banini okapoya bango mpe basala misala. Biso osala batika kuna, bayekola mosala esunga bango lobi na bango. Tokola ti bakobota lobilobi, otalaka vi na okenda ekeka boye. Nasengaka na bayaya botika kuluna. Ta Julie akosaka ne bulo ta maboko ndeko tekini eza yo ntongo pokwa mingi olobi ayaki baya bozongaka giga bozonga bato. Toye apa epa apenzimbi. Nga mpe mingi alobela eza te moko mona bakufa fora soki bamayele baotika bango bamona nde bango na bango bakufa, donc fo bazwa gene. Mingi aloba lingi eza te, bazwaka gene bango. Toye pa mama di. Mpona conseil mpena na opesa bayaya, batia kikulu mpo mona baosala kikulu nango elo ya malongo eza te, bakokufa inti. Donc batika ndeti nga nde nabuna ninga nzoto na makasi na mwasi wana osala kikulu na lelo baoboma mpe nakufi na ti mpo nga bana mibale nakotika bana lelo nazwa charge na bango. So bango bamosusu baza mpe baa mpe na babana babota, mais balingi ave kikuluna ya baboma boye, elobi bana bakomi bafaser, bakomi maremo bokwani. Yo moko tata raisonne bien ti bon neti nga mpona nga donc batikaka, batika ekuluna, ekuluna ya fo. Mpasi fort mpona bandeko na biso, tomona bakufa, bajeune tokokufa trop mpo tolingi misala mabe. Ya conseil yaka moko, totika, totala ata bapère na biso, bakoko bana na biso toza nango. Conseil moko bapesaka biso: soki olingi owumela, kosimba eloko ya motu te, mwasi ya motu te, kokotya mpe liboko na poso ya motu te, elangoloni to kobuka mpe mbuma nango te. Mais conseil moko bayaya, totika, toconcentre bamakambo etali tobule lobi. Pasi fort. En tout cas, balobi pasi fort. Bandeko balandi émission, ça c'est le ministre Noeli Yenge na kiti mpe na base ya Kosovo. Nakangi bayaya malgré baza nao bango nyonso te, mais bino bomoni bamosusu baki na bango misala, bango basalaka na bango kikuluna te. Bango baza na bango na organisation na bango, ma base na bango, baza na bango bamaître maçon, batiaka bacarreaux. Donc soki mpoza na mposa kobenga bango, numéro ekozala affiché. Oza na mosala na yo déjà, baza wana, baza na bango prêt ya kosala misala. Bango baza na bango bakuluna te, s'il vous plaît. Mais tolobeli phénomène kuluna etant que bajeune quoi. Siko naloba, totuna bino question moko oyo eza ezorenie awa, phénomène oyo ezorenie awa ekomi soki okangi kuluna botumbi bino. Mpona bino booloba ngo na ndenge, est ce que eza bien to eza mabe? Donc so okangi kuluna, so tokangi motu te, ezoyebana mpe te. Ya des fois tokokutaka deya batumbi moninga mobali, ndeko mwasi, ndeko mobali, deya batumbi ye. Est ce que bango nyonso na batumbaka baza bana bakuluna to ndenge nini? Tobantika awa, tobandaka mingi pa gloire mpe yaza moloko nanga ya koto. Mpona batumba bakuluna, mpai na ngai namona yango bien, namona yango mpe mabe, mpo baninga balali bakosa te mwaka mosusu. Me oyo ya na butu komo oyiba, otika mabe na quartier, yango esengaka mikolo soki otika ye nango mpo batumba yo to baboma yango. Mpo na ngai namona yango mpe bien, mpo baoyo mosusu batikala bachange, bamona deyaki batumba ya moninga na nga, baboma ya moninga na nga. Donc nga na continue mpo ayo soka mayele fo tika nde batumba bango bongo bien. Biso tokoyei na kaka kosala kuna kote na biso mpe tokotumba kaka. Donc mpona Gloire aza na ye d'accord na idéologie yango quoi ya kotumba. Soki bokangi kuluna, bokangi moyibi ayibayiba te, bokangi ye na mabe, bokangi ye na moto, so bomoni ka suspect, botumbi ye. Mpona yaya aza na ye d'accord. Toye mpe a pa Guvini, yo olobi nini? Donc mpona makambo ya kotumbaka, donc toabenga yango phénomène tumbologie. Mpona phénomène tumbologie, yo olobi nini? Nga naloba nini, bango bamona basi bakangi bango, bakei na bango na prison kuna, bakei batiki bango, yango bakomi bachange système. Donc yango soki na comprendre bien, ndenge bazalaka so bapolicier bakangi bango, bakei na bango na leta, nde batikaka bango. Donc yango baya bozweli bango mpena idéologie ya sika, donc tumbologie. Te, baya ya sikoyo nde bapuye nde mbila so abomi, baya ya baboyi balelalela tofu batumba basukaka nzambe kisi, donc mpasi basala bamatanga, donc nzambe kisi batumbi bakungi mbama eza choix te. En tout cas toyepa yaya. Bon, mpona nga na mai eningana pamba te. Donc so babomi kuluna, donc seka innocent te, seka ele kuluna. Donc so babomi, batumbi bongo ya bien, ata biso koto so totikali na yo. Ah, ndeti nga so nazala, donc nga nde moto ya liboso na otya moto. Ya mimi ale masoya esi bien. En tout cas déjà ependa zelaka mama jibia obi nini. Donc nalobi ndeti nga bakangi kuluna, so totikali na ye, nga moto ya liboso otya ye moto. Nga mo mpe na mpe première cabine tie moto na tumbi mpo batika ere toyoba batika biso tovandaka boye, toyapeka lokola bango, tobimaka ntongo bimi, okozuma mokie eye esauve oyo bayebi nokoti palolali neti ya mpo mona nga ndeti nga 20 heures, 22 heures na daya nakotipa, donc soki nga 22 heures nakotipa na lali, lobaki nakende ya matanga, so 0 heure babomi nga wasi ya nana nga kaka kuluna. Soki bakuti bato ya bongo kotumba, kobolimbisa kuti. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Bandeko balandi, ça c'est le mythe de Noélie Yenge na kati ya chaîne na bino moko numéro 1, chaîne bongo eyebana, chaîne oyo ekenda kende, talama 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 tava avant Michael Jackson akufa banda otala chaîne nakosi nga akusi nalobaka vérité, eza kaka bongo mpe ezalaka bongo. Lelo tozalaki awa na base Kosovo. En tout cas bandeko balandi, bino mo boyoki nde bachaîne balobi te, bino mo boyoki ndenge base elobi. En tout cas système tumbologie oyo tozwi déjà na bamboka na baquartier, donc yo kuluna soki ozoyoka te na kikuluna, so bakangi yo bakotumba yo. En tout cas presque ya bachaîne tout baza d'accord na phénomène tumbologie. Donc soki bakangi kuluna, soki batikali ata na moko te na mibale, matali yo ozala innocent, ozala innocent te, en tout cas bango baokipe te. Soki ozali kaka na kati ya bakuluna, en tout cas baotumba yo. En tout cas bandeko balandi, tokomi na suka ya émission na biso. Topesi mbote na nga na baye nyonso batalaka biso, baye nyonso balingaka le minute de Noeli Yenge oyo elekaka na chaîne Carrefour de Star chez ya Mimi ya Lema. Napesi bino mbote mingi, baabonné na biso, bozalaka bino bocontinue kos'abonner massivement et vous ne serez pas déçus. En tout cas bandeko, tokomi na suka, mais mwa liloba esalaka bien, mwa bambote esalaka bien. Tobandi apa Gloire, mwa mbote esalaka bien. Nga mbote na nga, napesi mbote ya bebe na nga Miradi, napesi manzai na nga Gilvi mbote place naza, napesi mama na bango, mama Tete, napesi banongo na nga nyonso, base Kosovo mobimba, on est ensemble. Y a pas de souci. Même moral. En tout cas tozongi awa pa Guzuni, toye awa ndeko na nga mwa bambote. Napesi kaka libota na nga na bato balelaka Kosovo, mbote ebele, donc ya mingi, nasuki kaka wana. Toki kuna mpa mama di. Bon, journal oyo mpena ntambola na mbote ebele te, ntambola na de mbote na napesi. Makambo te, fo bandelango otamboli na kobele mbote, otamboli na kobele mbote. Pardon mpena, bolimbisa oyo azwi mbote te. Journal oyo natambolaka na de mbote ya pamba, bambote yana yaka mpona bebe na nga Blessing na bebe na nga Kinaya, nasuki wana. En tout cas bandeko, tokomi na suka ya émission na biso. Napesi mbote na ngai na Dirai Pelenda na Buzengo, batravailleur nyonso ya Carrefour de Star, hein? Dirai Pelenda na Buzengo, Grâce Msho, en tout cas mbote na bino place bozali. Napesi mbote na ngai na Display Image Silo, Shilo Production, mbote na ngai na baye nyonso balingaka nga, mbote na ngai na continue kaka kobwaka te. Papo azwa 10 000 kara, donc ye azwaka ba 10 000 kara, mikolo bayebisi nga azwi 100 000 kara. Oh, ka bongo kindoki. Napesi mbote na ngai na yo moto olingaka nga te, ngai alingaka. Napesi mbote na ngai ya bato basabonaka na bango mpena na chaîne na biso. En tout cas tokomi na suka na kotelema na nga. Bandeko, merci mingi na ndenge borépondre na invitation na nga. En tout cas tomonani à la prochaine numéro.